001 quoi. Nyonso ebanda awa, internet awa, Facebook awa, Google awa. Donc Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo nga nde loba ewata. Donc mais mpona sikoyo basite tout bangindu. Moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngindu, Congo Promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Congo Promo. En tout cas, biso soki Nzambe te, mobulu. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Malala et parole du maître. Mikolo Congo Promo nde. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Kitoko. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Nous bénissons Congo Promo. Misala soki ezaka Raf Ngindu, Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana. Raf, Congo Promo monde entier, international. So, Congo Promo numéro 1 ba. Salut, salut, salut à vous tous qui êtes branchés. C'est le 3W Congo Promo TV5 qui a mon boss Raf Ngindu depuis Boston. Moi, c'est Junior Kankonde et le numéro 9 de la team Congo Promo TV5 qui a mon boss. Lelo natamboli kaka nde ezalaka ya kotambola tambola, natamboli bongo mpona yela bino bainformation, car comme je vous ai toujours dit que vous informer, c'est notre devoir. Natamboli tamboli na système kaka que les flèches d'aller est accompagné avec les flèches de retour. Totamboli pour toujours bainformation. C'est nulle part ailleurs que c'est votre chaîne, le 3W Congo Promo TV5 ya mon boss Raf Ngindu. Moi, c'est le numéro 9 de la team Congo Promo, avec toujours l'objectif de vous informer, car vous informer, c'est notre devoir. Totamboli pour tout le bino artiste oyo bazali koévoluer à l'étranger. Totamboli bongo, bobaki na ngai Junior Kankonde, luka mpena bamusicien oyo toyebi mpo babi Nairobi mpe ezalaka na ndenge ndenge na bango. Tolukaki bongo oyo babengi na nkombo ya Wash Washington. Il a été une fois encore chez Adolphe Domingue. Nzambe mpena kotracer chemin na ndenge boyebi oyo nakomeka koexpliquer bino te, mpo bino moko boyebi. Le temps viendra oyo nakoyambela bino ye mpo tobeta mpena masolo. Boyebi ke tomeka koloba mingi à ce qui concerne la musique congolaise awa na Nairobi, bainterprétation ye sikoyo ye na ndenge na ye, car nayesaka bino ke non, chaque joueur a sa façon de marquer le but et moi, Junior Kankonde, le numéro 9, j'ai ma façon de vous informer et nakolakisa bino kaka ndenge ezalaka. Pour vous informer, c'est notre devoir. En tout cas, nakobosana te na baoyo basala ete émission oyo ezwa gaz na basoutien na bango nde émission oyo eyekende. Nakobosana te mon vieux Paulin Wanga, le président de la communauté congolaise na Nairobi. Population, communauté congolaise a na Nairobi bayambi ye, bandimi ye na mosala oyo azali kosala. En tout cas, le président de la communauté congolaise na biso ya mbote ebele. Nakobosana te nakoremercier mon vieux Rami Amisi, pourquoi pas la maison, toute la maison Afidiam. Napesi bino bambote ebele na patience to na confiance oyo bopesi na émission oyo. Nakobosana te baoyo to bakosala émission oyo eke liboso ya Man Ngumba na Dubai, pourquoi pas El Sambrozo. Napesi bino bambote ebele. Nakobosana te El Bonheur place oyo, napesi bambote ebele. Nakobosana te Airline Baby Love na Londres wana, napesi bambote ebele. Nakobosana te mon vieux JB Kumaluta, le grand pétrolier de Dallas, napesi bambote ebele. Pourquoi pas maman Isabeth Nzeba na Dallas, bayabi Dallas wana eza vena tome. En tout cas, le temps est venu de vous proposer mon invité pour to continuer vena émission. Merci. Nini esali bino ke nakoyambela bino lelo Washington, celui qui a été une fois chez Adolphe Dominguez. Tata Adolphe, napesa mbote ebele place ali. Lelo tokutani na ye na Nairobi, tokomeka soki kobeta lisolo na ye, aévolue ndenge nini après avoir kolongwa Kisasa, atraça bachemin ne comment. Le temps vraiment est venu de vous présenter Washington Maelo derrière la caméra. Panzanga mpena Raf Ngindo asepela. Wash, bonjour. Bonjour Junior Roi. En tout cas, tokutani awa na émission oyo Africa Show, nulle part ailleurs que sur 3W Congo Promo TV 5 ya mon boss Raf Ngindo. Liloba nini okoyebisa nano na bato baalanda biso mpo tocontinue émission oyo? Mpo yo nakoprésente te, baoyo daya bamoni oyo basepeli, mais liloba kaka mwa moke na ndenge mikolo ebele bamona yo te, mpo tocontinue émission. En tout cas, ya koloba eza nango mpena mingi te. Eza kaka bambote ya trop, bambote ya trop na bandeko nyonso to baza partout dans le monde, mpo moni tokomi mwa développé ko bamoni ke internet ekotisi biso partout. Donc bambote ya trop na Raf Ngindo. Merci mpena mpona opportunité, roi. Donc wana napesaka bambote ya trop na bandeko to baza partout oyo tokosolola. Tokobomba oyo ya mayele, tobombi oyo ya mabe, tobwaki. Donc on est là quoi. Parce que wesh, bete biso na lisolo na yo, na bato bamona yo mwa kala, na bato mpe bayebi yo te lelo, parcours ya Wash ezala ndeni mpo akota na monde musical? Bon, nga premièrement naza mutu na Kin wana, na mwana Congo, mwana Kin. Nabotami na Yolo, nakoli na Masina. Donc baorchestre nabeti, nabeta na tambour Le Valois, pa ve nanga Titi Le Valois. Et puis nayo beta pa tata na ba 2000, 2000 biso to bandi na Wenge Tonya Tonya. À l'époque bato bayebi ba Ferra Tonya Tonya, ba Ferra Muna. Donc Washington boyoka wana ba watwabe ba nakoganga na konzemba lokola eli. Donc ngai oyo nakoma na nga na Nairobi, nakoma kosala mpe vie na nga selon nga na ndenge na nga. Est-ce que bamai oyo olobi na konzemba na koyemba, oza mpena capable lelo mpena ozongisa bato image wana? Ye nakoganga na konzemba lokola eli, ayaya mokola lomingo nakokende eglize nakoseka, angitare ebetani mbone kobeta makino pararara tararara, yango wana. Sikoyo kokota no na epa Adolphe ezalaka na nde nini? Bon, neti kaka biso to ezalaka vie alongaka pa nde bakabwanaka na Nsone na le roi de la forêt, bakabwanaka vie ayaka Kin, asala recrutement. Bon, nga mpe nazalaki parmi bato baya kosala test, nasalaka mpe test nanga normalement, nazwa mpe boulot. Tobeta mpe bamikili, baolympia, ba LSC, tosala tournée pendant 7 mois Schengen, tozonga mpe Kini, tobundi-bundi titititi, totika mpe fe asala basolo na ndenge na biso mpe tobima na biso Congo, tokomosala masoso koto. Parce que nakolongwa no nano na Tonya Tonya, c'est comme si ezalaka mpena temps nango te, Wash. Bon, eza nanga mpenza bomoni mokili développé nango ya mikolo eleki nango ebele, eza mpenza important te. Bo eza keno kaka tosalaka temps, eza keno mambo epesaki nango mwa mbilinga mbilinga, bon. Ou soit na âge oyo ozalaki nango, ozalaki na bato bazalaki koencadre yo te, mpo déjà ke mwa Tozalaki mpe na trop jeune, azalaki mpe trop, taka 2001, 2002, 2003, 2000, nalongo na ba 2004, 2005, ezalaki mpe eza mambo ba temps tosalaki temps. C'était dit à quoi ya otika na Adolphe? Parce que na moment wana, image ya Wash obunda mpena bitumba ebele, voire même Olympia, voire même Zénith, je pense. C'est Olympia, tobetaka Olympia na ba LSC, tosala ma tournée mpena Europe. Na ebeteli wana nini yango soki esalaki otika? C'était par bosolola? Autant tobeti mikili, toye Kin, oyebi kaka ba 12 ya Wenge ti Wenge mwa trop 12, trop 12, mais tobundaki kaka, todefendaki mouvement. Mais komi na ntango boye totika mpe vie, ezalaki lokopa vie ti vie asala cope ne, tokomi mpe mwa ba grand garçon. Après mwa temps wana ya kibomwana, tokomi ba grand garçon, tokomomeka mpe no toluka mpe mwa vie na biso teke mokolo okolisi mpe age oyo banda obunda vie mpe azobunda na ndenge na biso, tobunda na ndenge na moment wana. Ntango osalami bongo ke otiki vie, ovandi mpe mwa moke, un temps mpe wana eza jusqu'à barappel, obeti mpe porte na epa Kofi na Mont Fleury, na Quartier Latin, obeti mpe porte, eleka ndeni? Nabeta mpe cope na Mont Fleury. Mont Fleury ezalaka teke nakendaka, babenganga, eza babureau ya Quartier Latin, balukanga, basola mpe na vie na ndenge vie ayaki na mikili, babenganga mpe esalaki no nabete mpe tour, tobeta mpe cope na vie, tobeta mpe tour ya Brazzaville, nabeta banduli na Quartier Latin na bafali, baseka na bavie nanga, bajordan Kusa, babia mpe tozalaka na période wana, bajunior aso, tobeta tour, baconcert na Braza, na Ponton, tozongi Kini. Seki fa bakende Amérique, parce que lipasa nanga ezalaka pa vie, ezalaka pa talu, parce que lipasa po azongisa bika, baseka bapolémique wana, bapériode wana vie aboya kozongisa passeport, baya bake Amérique, baméchant wana mpe na bamosusu ya mike mike nabomba nanga na ndenge nanga. Neti na moment wana basango mo ebetamaki, Wash akenda Mont Fleury, bapesa ye mai ebongwama soki makila, Wash azonga pala, abela liboma. Depuis wana mpe kobunga mpe ya Wash yango? Eza kaka balesondi bamoni Kini oyo. Kini, faut comprendre, Kini biso ezaka mambo ebele ebele. Nalati nonga, nabeta mpe na bulo, nabeta, tokenda bavoyage, tozonga. Cause esalaki non, esalaki natikalaka voyage wana, ezaka passeport na naka pa vie po bazongisaka passeport, epesaka contre temps, baya bavoyage, bake Amérique. Nayebi tozo bapériode wana, Kérosène akimaka na mikili, akima te, bo atikalaka nde na mikili, brigade ayaka ye moko, totravaille na brigade, ayebi travaille na ye. Après ça, bon, baya ta bavoyage, nga mpe natikalaki na nga, bon, na décide mpe nasala mamu na nga selon nga na ndenge na nga. Après wana? Baleson di wana ke oyo amelaki mai, rien, monika mise so. Ekoma mpe na matoi? Nakoma, nayoka na ngango. Ya liboma mpe? Nayoka bamasa nga mpe, mpo nanga mpe na ceinture nanga, bamasa mpe ya bangamo oyo bazalaka, bamasa bagestapo ya croix bazalaka, toyoka bamasango, toseka na biso kaka, obika nde sango eyalaka te. Bon, sango mpe po ebima, fo mise mpo ozala mpe na mwa kombo, ozala mpe na mwa impact. Mona mise oyo abima, majorité omona mise abima, aza na mwa lisolo nde moko boye. Ya ngai biso ebimaka nango ndenge wana, mais dans le vrai ezalaki nango ndenge wana te, eza kaka baleson de ya Kini, moto aliboma kaka. Sikoyo Bwania makasi. Après wana oyaki kokende wapi? Mpona oevoluaki su ndeni après déjà kolongwa Kofi, omonaki esimbaki te, olongwaki? Après wana nayaki na projet mo tosala, nayaki na projet nasala orchestre. Tosolaka na pire mare nanga Biyomba, efali nasala mouvement, mais epesaka contre temps. Olifanto mpe azalaka na masolo yango. Olifanto ntango asali nta olela na bwakisaka na ngango. Après kaka masolo wana nde naye kozwa cope na ngai oya na Nairobi boye. Nakala boye na ve nanga Gile Nsana, ve nanga Jojo Mandiki, donc nde toyaka boye. Sikoyo, en tout cas etombe bien lisolo ya Nairobi, mpo ntango olongwe chez Kofi, ozwa mpena tan te na Kini, okóma eja koluka osala orchestre, eye kosala ndenge osalaki mpo oya awa. Kokóma no na Nairobi ezalaki ndenge nini? Je profite l'occasion de saluer mon vieux Gilles Sana, place oali, napesi wa mbote ebele. Pourquoi pas à Paulin Wanga, mbote ebele bave place oali. Nakobosana te mon vieux Rami Amisi depuis London, bambote ebele. Siko kokóma no na Nairobi, okomaki na Nairobi nini? C'était par contrat to oyaki no kaka koluka, kaka lokola motu to aye koluka? Bon, kokóma na ngai na Nairobi, déjà na Kine nakutana na ve nanga Gilles Nsana. Ve ayaka, azalaka na baprojet ne moko boye, efalaki ve defa ye na Kine abeta bandule. Bon, donc ve aye, tokutana mpe na ve na ville. Ah, petit, ndenge nini mikolo so obosanga? Ve mikolo na obose te, na projet nanga moko boye, mais te mponga nayaka Kenya nzonzi, nayaka te ko nayaka nzonzi. Ve Gilles tosolola na ye, ezalaki prévu que ve defa aosala album awa, naya kosala bango générique animation. Nde mpe toyaka na vie ve Jojo Mandika, atiaka bapake na nge, toye mpe nasala mpe masolongo mpe avie ye mo mpe ndenge atikala kolandela makambo na ye. Boyemba mpe na vie selon programme oyo oyelaki? Tosalaka studio, toyaka, ngai nayaka na Titina, na Do ya Congo, na Lofombo, na Kofi Alibaba, na quelques musiciens ya ve des fois bazalaka na Kini. Nde toyaka na bango boye, tosala mpe projet wana. Mais projet yango boye moko ayebi so asala nango nini. Nga nasala nanga, ntango epesiki na contre temps po ngai nakoma nde na boule na nga déjà, osala babiloko na nga selon nga, po kodépendre na bato eza mwa bakakaka. Tokoza na besoin osala eloko moko boye, omona ozodépendre na motu oto. Namonaki makambo nde mpe ezokenda ndenge bakakaka nga na siseda ye nzonzingi na nga mpe na continue chemin na nga. Nde nakoma na nga mpe na Nairobi, nakoma osala bacope na nga, ndule na nga na ndenge na nga. Sikoyo après wana oyo oyelaki ya élevé le jene jene, c'est le chat, le place ali mauvais ya mbote ebele. Le temps viendra tokobeta sur lisolo na yo ndenge tosolaki. En tout cas vraiment merci na ndenge baconseil opesaki mpona émission oyo. Merci na bato tu baolanda biso. Après sikoyo kolongwa pa c'est le chat, selon contrat ou soit selon lisolo ndenge oyelaki, okotaki sikoyo na interprétation ya mboka oyo to okotaki bachemin nini? Mpo awa mpe na koyebisaka bato balandaka nga, bayebaka interprétation mpe awa eyebetama trop. Alors bamusicien mpe basalaka mpe baalbum na ndenge na bango, mpe ebetamaka mpe na bapali na bango oyo mpe batia yango na média, ezalaka mpenza moke. Yo sikoyo chemin nini yo oponaki na moment oyo olongwaki pa le général? Selon kolongwa, c'est trop dire, ntango se retiré selon programme ndenge oyelaki. Bon, après wana nango mosala nanga cop, naya comprendre ke na mboka oyo na Nairobi awa na Kenya eza na bamusique ebetamaka, balive musique ebetamaka, babetaka mingi bainterprétation. Naye kotala ngo na ndenge ya cop, namoni ke ça va, donc osala mpe obeta no musique no interprétation. Po musique interprétation oyo eza awa eza ndenge moko te nde bato baoyokelela yango awa. Eza interprétation, eza ndenge ya mboka oyo nde ezokendele. Eza interprétation, mais bafutaka bino. Omona mpena management ya bar, mokolo mpena bar afuti bino mbongo, afuti orchestre mbongo, bobeti musique. So ndenge bino moko osorganize, soki oza organise, okomona ke eza na quoi bien. Soki oza mpe désorganisé, okomona mpe kaka ndenge nini, parce que bandula yango ebetamaka awa entre vous des musiciens ya oyo babetaka awa, place oyo groupe na bino ebetaka, omona moto moko aye acorrompre peut-être manager oyo aza wana, balongola bio, batya moto wana. Vous évoluez comment par rapport ya management? Rando na 12 na musique ezalaka nango kaka, faut ozala kaka esprit. Moto akoya mpe atieli yo kale te, mais yo faut ozala kaka esprit, mpo so bando obuleke moto atianga kale na bando ntanga bakombo na ye, moto asalaka boye, osala mpe so moto atieli yo 12, yo mpe otie 12, 12 ya moninga ekolonga, alongi. So oza faible, otikali. Donc cela veut dire quoi? Donc bandeko na biso bacongolais, tozalaka uni. Omoni cope ezalaka nango, eza bien, mais biso moko tokoluka tobebisa yango kaka dans le vide. Donc tozalaka nde baoyo baza na mwa baerreur ya mike mike na ndenge ya interprétation awa, baorganize yango. Neti nga na minute oyo na travaillaka na Kenya, komona ye David Makala, aza journaliste na mboko, aza mpe politicien, mais à part politique alela mpe ndule. Tosorganiza nga na ye, toza na mouvement, eza na bus nango ya transport ebimaka bamusicien après boulot, etika molamu na pale na ye. Toza na bainstrument na biso, et puis tona baplace oyo tobetaka, et puis tofutaka musicien chaque fin du mois. Donc chaque fin du mois mpena, partir le 3, le 5, bapesi yo kwa na yo. Bandeko mosusu mpe basala boulot yango, ah, mais. Soki eza mwa desordre, baluka kaka nde baorganize yango. Sikoyo Washi, en tout cas to continuer toujours émission na biso par rapport ya ko travailler na Kenyen, ndenge olobi na ndenge, je m'excuse vraiment, par rapport ya ko travailler na Kenyen na ndenge botravaillaka bino na bino bacongolais. Par là je veux dire que avant okutana na David Makali, ezalaki na ndenge bobandaki koévoluer. Tobeta mpena lisolo wana te, mais par rapport à ndenge tu travailles avec David Makali, que je profite l'occasion ya saluer place aza, omoni otrouve yango comment ke botravailler entre bino na bino bacongolais? Différence eza nini? Bon, biso biso bacongolais mpenza yango mabe te. Yango nalobi kaka te, eza kaka kambo kos'organiser. Mpo nga ta namoni nde mama oke na travail mpe na bandeko na bacongolais, tosalaka mouvement moko epi moko kaka Wenge, tosalaka Wenge moko boye na bamasa. Tokobeta mwa lisolo. Tosalaka mouvement, eza mpena important mpena mingi te. Tosalaka mouvement na masa Wenge, mais omoi ntango ozofanda na mboka, ocomprendre économie, stratégie et puis discipline ya mboka. Faut otelemisa motu, ocomprendre, okolisa su mayele na yo, na yo comprendre ke no te, eloko eza bien, mais soki toorganize yango, ekosala bien. Noko wana David Makala aza na idée, nga mpe na idée, tomeki soki otya baidée yango ensemble, toorganize eloko. Mouvement eza Sound Afrique. Sound Afrique, donc tobetaka African music, tobetaka musique ya banigérien, ya bakenien, ya bacongolais, rumba na biso toujours makila. Donc tos'organiza, totyango na ndenge pene ya makambo ndenge ezalaka ke chaque fin du mois mwana mwana azalaka mwa kwa na ye, ke discipline, faut heure ya répétition, heure ya concert, comprendre. Donc ovide ndule kaka eke tiki oti na palin. Donc eza kaka organisation. Parce que je vois que et tu te retrouves mieux avec David Makali que par rapport nde aussi là. Oui, mais oui, parce que ntango tia organisation, faut lia ti, faut lia, po ntango olia te, wanda kofingafinga, omona biloko biso koma tokoma kofinga biloko biso ya ndeni. Omona os'organize te yo moko, eloko ezaka mabe, piaka tose retrouvaka te, mpo oza organise te. Donc tous les mouvements eza bien, baobeta musique bien, mais batiaka nde organisation, eza bien. En tout cas vraiment, tocontinue toujours émission na biso. Sikoyo neti lelo, évolution ya Wash, Wash il évolue comment par rapport ya carrière na ye to na par rapport bapensée oyo azalaka nango mpona vie musicale na ye? Il évolue comment? Nga naza artiste, naosalaka musique. Donc nde na botie lelo nasalaka musique, parce que musique na nga na deux volets. Naosalela yango interprétation, to wana orchestre oyo tobetaka musique copyright, oyo tobetaka banzembo na yabiki, donc interprétation. Et puis à part ça, naza artiste musicien oyo na entamé carrière na nga solo, oyo nabetaka mpe na enregistraka musique. Nasalaki, nameka période moko kosala album na nga moko boye, bamikolo to oleka, mais ekomi place moko nasalaki album, ekomi place moko nakangami. Donc ntango okangami yango na soki esengaka nyonso, omoni mambo ekende bien te, faut fanda, oraisonne, opeta so boule ya likolo boye. Ebele baosala baalbum, omonake okoma osala album no eza bien, mais omona place moko boye ekangami. Donc faut yeba sikoyo po nini ekangami, faut luka clé, odusola, okende. Parce que clé wana, Washington azwaki da clé wana? Ekozwa yango, c'est trop dire, mais mwa nzela déjà ezokende bien. Parce que je signale à mes téléspectateurs que bafeaturing ebetami ebele oyo Wash abeti na bakenye. Wash, basiki wana yozwaki yango? Eza kaka na yango na biso, eza kambo ya connexion. Moni moto na mpe aza kenye, David Makala, aza moto ya média, asalaka na chaîne moko boye, mpe aza politicien, aza na facilité ya koconnecte oyo na bato mosusu, ozomona. Donc connexion eyaki, esalaki no te fille mo boye kombo na ye Amani. Bato bayebi, bayemba na baarkeli, bayemba na bafali, nzembo boye RTL. So bandeko so ya congolais so bakoyoka nzembo wana, nzembo ya RTL Afrique oyo akeli akotiaka wana, baza bafi bayemba na mboka mpe aza star na mboka na bango, asala na mboka na bango. Kokutana na ye, c'est pas facile. Bozake nao bacircuit kaka nde ezalaka koyebana na bato, kosola bien na bosi na ngai mpe nde tobetaka ne kati. Bakutiaka na noko mo boye komoni Arke. À partir ya Arke, aza na masa moko boye abetaka solo, komoni mpe Benjamin, aza congolais, Benjamin Solo. Ntango basala nzembo, projet na bango ya nzembo wana komoni yango Bonbon. Ezalaki nzembo moko ezalaki na idée ya français, lingala, kiswahili, anglais. Balinga basala mwa mélange wana, bosali casting. Na casting wana, baya ebele bayaki, bando meka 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 ti masa moko boye Benjamin, aza congolais, bisanga te nzembo nde bobeta boye na maestro na masa na nga moko boye. Soki aye awa convaincre bino, batiaki ye mwa doute, babenga mpe kaka nde babenga na ye mpe na studio. Na studio, ntango tokomi na studio, tomeki papapapapa, casting esalamaki. Ye moko Amani, manager, producteur, basanti keno te mpo voi kondo mpenza Washington nde esimba bafele. Tobeta featuring wana. Soki moso obeti ya featuring na moto wana, akomo ndenge wana, epesaka so bien. Donc chaque fin du mois. Ezokota. Wash, musique oyo obeti déjà wana. Ya kosala mpe déjà bapub ya réseau moko ya communication awa, c'est pas facile et ça demande que derrière toi ozala na bureau moko boye oyo bazodresse yo, oyo baolakisa yo par rapport à bacontrat, par rapport à bamakambo ebele ndenge esalemaka. La façon dont vous travaillez avec bato wana, est ce que tu te retrouves selon badroit na yo to comment koyokana na bino na bango ezali? Parce que awa na Kenya, par rapport ya lisolo ya contrat ya musique, bato baza éveillé makasi. Est ce que yo mpo oza na banorme wana mpo osola na bango, botrouve baconclusion ya bien que de ton côté mpo se retrouver? Yango na biso, ndeko nanga Junior, eloko tu na vie, faut organiser. Mo ntango olingi osala musique, faut organiser makambo na yo. Nga na loya, babengaka avocat, nga na avocat. Et puis soki kope neti lelo na minute, à part bafeat oyo nasali wana mpo nayembi na Amani wana, toyebi na nzembo ngo nango Bonbon. So bakoti na YouTube, batali Washington feat Amani, kombo nango Bonbon. Nasali so featuring mosusu, petit moko ya Nigérienne boye, kombo ne Chidima. Bato bayebi Chidima, bato babranche na musique bayebi Chidima. Na jeune moko azalaka, komoni Papa Denis, tobeti eloko moko boye. Bon, bapublicité nango beta wana eza commotion. Donc commotion wana eza kaka musique mpe, ezalaka mpe fotaka mpe na chance. Bon, nakoloba te keno ezalaka kena nga na danger te, eza mpe chance moko boye. Po vie, ntango mipesi na eloko, organise eloko na yo, Nzambe mpe aotya liboko. Ngai natiaki organisation, natie disere, natie esprit, banzela efungami. Po bacommotion wana, so commotion wana kobeta, nabeti publicité ya Barclays. Obi Barclays eza mondial. Nabeta publicité ya Barclays, nabeti publicité ya Safaricom, Change Mutaani. Naye kobeta sikoyo ya suka, nabeta ya Betway. So otuni Betway, okaka komba Betway, okango simple, eza mondial. Atoki na baBarclays bank, totali na bamatch ya minene ebetamaka na monde, baChampions League, Betway eza. Sikoyo ya Kenya awa, nga moto nayembi yango. Donc bandeko so bacongolais bamona kaka, bamoni biso moto akokende bakongo, tomona makambo kaka neti baventure, mais eza babiloko mo boye, faut okumisaka Nkolo. Eza bachance eye, baopportunité epesami, gloire à Dieu. Donc eza kaka kos'organiser, kotia esprit, volonté, et puis Nzambe akotia liboko. Et puis musique tosalaka oyo ekendaka mpe na mwa chance moko boye. So mpe chance ezala mpo na yo te, kende kaka maleme maleme, etano ekoma. Biso mpe tokembikembi ti tokembikembi, ye na ntango obima mango ye yango moko, mpo totiaki esprit na organisation. Donc yango wana kaka lelo nakoloba. En tout cas, pour moi, je vous signale que chaque joueur a sa façon de marquer le but. Et nous aussi, on a notre manière de vous informer. Et Junior Kankone, le numéro 9 de la team Congo Promo, a sa façon de vous apporter des choses. Et lelo na yeli bino kaka invité na ngai. Et wesh, sikoyo kobombama ndenge yo bombami awa kini mpe mpena côté musique, moto epela osakana te, bayaya mpe babimi trop na baoyo musique ebetami dernièrement awa. Musique oyo wapi yo oyoki na bagénération, na bagénérique oyo ebetami na kini en tant qu'animateur, oyo wapi esepelisi yo? Ah, baya babeti musique ya bien, baza ebele. Mwa mibale, misato esalaka bien. Bon, wana monaka kotanga. Te, mpona kozongisela ye mpe baremerciement, abakisa su mayele ndenge yo mpe bandima wana bawatwa be. Nayebi na ngai, omoni, kotanga ezalaka mwa be, tomona motu su oyebani mpe bi otangi ye te. Asali mosala mabe te, otanga ye te. Bon, tokoloba siko ndenge omoni na classe ezalaka, bale premier bazalaka, bale deux mpe bazalaka. Bon, baya basali boulot, bango tout basali boulot bien, banda na bavieux, comprendre, banda na bavieux ti na bajeune. Bon, siko omoni ntango tokomi nango lelo oyo, bavieux bakoli déjà. Moni guerre oyo ndenge ekomi, bavieux faut batia bajeune poa. Moni mama oyo ekomokendele, bavieux faut batia bajeune po bavieux baza deya bankale, basi bafandisi bafere. Siko biso bajeune toya na nsima. So tala génération oyo, à part Fally na Ferre, bango deya si bakotikoti. Fabregas mpe akotikoti na bakini déjà, mais malgré tout libanda azoya ya malema malembe. Bajeune baza ebele, Brigade abeti bien. Nayoki mpe BM ya masa na ngai, mpo Héritier mpe naza pire, banda balemba Héritier mpe na masa. Nayoki BM mpe na kitoko singe déjà, Retirada mpe ezoya, tozozela. Kabosi abetaka, abundaka bien. Lacoste abundaka bien na bajeune, Lacoste abundaka bien. Baza ebele. Namonaka mpe nani, ndeko na ngai nani, Jos Jena azobunda bien, Bill Celeo, donc baza ebele. Tozonga vraiment mwa moke par rapport ya musique congolaise ndenge eza koévolue lelo. Yo ovandaka awa, côté na yo osentir musique yango ezoévolue ndenge nini? Musique na biso eza makasi ya nyama. Po comprendre ke biso ya makasi ya nyama, eza kaka nesiko nde na ndenge ya média, mwa trucage mo eza. Po soni toyei na banairobi, oke na Est Africa, soki na batanzanie, Barwanda, Bakenya, Baburundi, Basudan, nayebi te so bamboka mosusu, baAfrique du Sud kuna, omonake moni ata tofandi awa, ozoka misiki na ebeta rumba ti madilu wana obeta. Donc toza dominante na ndenge moko boye, mais sikoyo na ndenge ya média, na vitesse ya lelo, mwa kidiba ya moke. Kidiba na baoyo baobeta ndule wana to? Kidiba sikoyo eza sikoyo, faut toyeba sikoyo stratégie okota na média oyo eza lelo. Omoni media lelo, misika lelo ekomi na mwa ndenge mo boye, ekomi na mwa militrage, mwa clip ya mwa danger. Namoni baya bakomoyeya, ekomoyeya sikoyo esala sikoyo, faut tokota mpenza avec puissance, po bavie déjà basala deya masolo bakota. Sikoyo naolobela sikoyo bajeune na bajeune basi bakoti, eza Fally na Ferre bakoti, Fabregas ya Mado, moi déjà moi ça va. Sikoyo baoyo baoya baomeli kosala lelo neti bamasa nanga, bawata, babrigadier, babili, baseleo, naolobaka bajeune oyo bazoya lelo, faut tokembisa boule. Donc tobunda na baclip, il faut toluka bachaîne oyo eza na masolo wana, koluka mpena bamanager, kozwa mpena bacontrat na bachaîne wana, po bajeune babeta banigérien monana bango, momoni Nigérien ou bien Ivoirien, bayebi ke Congolais aza nkale na ndole. Mpo yaka nde toa mwa kidiba na ndenge ya média, na ndenge ya cope ya kokota na mwa média oyo eza lelo, na ndenge ya misika yango eza lelo, eza kaka kosutuka kaka na ndenge ya mwa ndenge wana. Neti yo motu sikoyo obeta déjà na bakenye, oapporte mpe un plus ya makasi. Selon yo, ndenge ovolue na ndenge ya déjà ke oapporte mpe culture na biso na kati ya bakenye, eyosala ndenge? Bo ezaka lokumu ya mboka. Omoni, Congolais partout aza, faut tomemaka bendele partout oza. Ntango oza artiste, oza joueur, oza journaliste neti yo, ozotebisa bendele ya Congo mosika na Congo, bato baomona baimage mosusu à partir ya Raf Ngindo, à partir na yo, po yo moto oza base awa, bendele etelemi. Junior Kakona, en tout cas bandeko tolandaka ye, Africa Show, donc c'est bon. Donc ezaki no ngai nde na boye, soki otuni na bakenya lelo, ona ah, amani nimbo bomboka Washington, je t'aime à la folie, viens me donner bisous, bonbon, caresse, viens bébé, tiens-moi la main. Donc tozotelemisa bendele, donc faut tobose, toza mosika, bose. Et puis na baprojet eza na générique nasali na bachanson mosusu ya barumba wana, natali sikoyo na ndenge ya mboka, po moni badisque tosala lelo, tosala mingi. Osali disque moko boye ya banzembo moke, mpe osala ata mwa 10 bord, ata mwa 7 bord, ovise Est Afrique, ovise mpe baaméricain, mpo faut totake na baaméricain, ovise baeuropéen, ovise mpe mboka na yo Congo. Donc faut osala, ntango osali palaki, faut ozala bakeke chanson ezokota partout. Tosalaka baalbum te nde ekomi lelo, obuleka mingimingi Congo te. Guerre ekomi mpena, guerre moko ekomi international, mpo net ekomi so otie boko na iTunes, moto ana partout na monde akomona, otie na YouTube, moto ana partout na monde akomona yango. Donc babiloko tosala lelo, faut tosala biloko mo ezala ezwa Congolais, ezwa Européen, ezwa Américain, ezwa Africain. Donc yango wana. En tout cas, vraiment merci. Tokomi kochite vraiment na fin ya émission na biso, mais mwa minute eza nao moke ya kopanza mpena nteke ya kosolola toujours par rapport ya évolution ya musique congolaise, ndenge ezoévolue awa. Wash, parce que ndenge ye obeta, olobi nanu kobetaka na groupe moko oyo ya David Makali, mais oza na baopportunité ya kosala carrière no musicale ndenge osala yango, programme no eza nini? Eza comment, ou soit c'est comment tes programmes? Est ce que un jour baoyo baolanda oyo bakoyokaka no jour mosusu Wash aza na Kine, to baprogramme no ya ndeni? Yo osepeli ozalaka awa na Nairobi, to bapense no eza nini? Bon, musique eza mopepe. Na Kini tobetaka mpe, Nzambe afungolaka banzela, tokonga mpe banord, tosalaka bandole. Bon, destin eza destin na minti onga naza awa, mais naza na vision mpe ya ndenge ya Kini. Donc nazo préparer album oyo nazwili yango nkombo te. Album na nga naosala eza album sano? Te, sano te, wana nandi mpe na quadre agbada mikolo naosala bor moko boye, mais naolinga naobimisa yango na basingle. So olandi déjà a partir awa, nabeta deja single moko na pecho wana, Mani ebimaki. Donc ndeko na nga Amani, so petit mama ma bien, Amani ebimaki, oyo Achidima mpe ebimi. Donc nalinga nanu kote naza awa, na se base nanu, nakota nanu. So nakoti, après na baprojet, faut nakoma mpe mboka, mpona bamasa mpe na mboka baobengabenga Washi ndenge nini, intro faut yo moto bagénérique, marumba mpe ndenge ezalaka na ndenge ya mboka. Donc naza na kati ya travail, naza na studio, naza na baprojet, naosala babiloko ya bien. Bandeko mpena balingaka musique ya bien ya Congo partout dans le monde, nga mpe na moko ya bacongolais, ndeko na bino, azotravaille kaka mpo culture na biso ekende liboso. Donc nakolinga mpe na décevoir bino te. Nazobose junior, nazobose. Donc nazosala mwa baplan, so ekomi prêt, donc nakosala surtout officiel yango awa, mosusu mpe nakosala yango place mosusu. Donc Nzambe kaka ndenge ma destin na ndenge ekendelele. Donc naza awa na Nairobi, nazobeta ndule, nazotravaille, naza en plein studio. Projet ezali moi, quelques projets aussi nasali. So olingi omona, so okoti na YouTube, otala featuring Washington avec Amani, eza bonbon. Nabeti Bless Me na Chidima na Papa Denis, nabeti mpe su e bor, eza afrobeat mo, nabeti yango yanga moko. Mais à part ça, nazo continuer batravaille na en plein studio. Donc sikoyo ezoya par rapport à ndenge otravaille mpe na bapro, seke yo mpo okomi pro. So otali mingi, bango nde baobetela, ezalaka mpasi bakokisa album mobimba neti 10 titre nde biso tobetaka. Bakokisa peut-être album mobimba 7 titre ndenge bino bobetaka. Bango bazalaka asali eloko moko, nzembo moko, abwaki. Parce que yo mpe ozela okokisa album to yo mpo bando bwaka moko moko moko? Kasi neti boko tosala na mani, eza na kati album nanga, eza featuring ya nzembo na ye, eza mpe nzembo nanga ebetaki yango déjà, efongoli mpe banzela mosusu. Omoni lelo bacommercial na ye, bacommercial eza peut-être à partir ya bord wana. Donc moko deya na bete deya moko, efungoli mpe deya makambo mosusu, ezopermettre ki baboulot mosusu mpe tosala na studio et progresser. Nayebi na bolo tosala émission en plein studio, mais ezalaka mwa contre temps, talaka batamboko baboulot ye mpe baboulot. Donc tosala yango pembeni na palin, eza nango mpe ndenge bien. Donc na flashe deya mwa keke bord. So okoti na YouTube, omona Chidima Washington, Papa Denis Bless Me, ezali bord mosusu nabeti Washington na Amani, eza wana na Ewabora, eza afrobeat mo nasali ya ndenge na nga mobala mboka. So bayoki yango, bacomprendre, mais entre temps tozo continuer donc. Sikoyo Washington, en tant que doyen ya musique congolaise, mpe mpo obeta mpe na bagrand ya Wenge, en l'occurrence ya Adolphe Dominguez, oyebi ndenge ebeteli ya musique na biso elaka lelo. Conseil nini okopesa bandeko na yo oyo bavandi mingi na monde interprétation, oyo babimisaka mpe baalbum na bango mpe ata na YouTube oyo ya bango ekóma ata na 500 vues te, mais babetaka musique wana awa, babimisaka mpe baalbum yango wana awa? Conseil nini okopesa bango? Bolo nakopesa conseil ndule, bomona moto asala disque eza bien, idée déjà osala album ezalaka déjà bien, mais faut ozala nano un na concentration spirito, comprendre, po spirito omoni ekosala eloko. Mpe temps oyoka baalbum? Nayoka bamasa tour, nayoka baalbum ya barumba Japan, nayoka album ya Bilenge Muzika, nayoka baalbum ya Bamangelepa, nayoka baalbum ya Batupisa Mazembe, nga nayoka musique nyonso. Donc mpo ndeko tout congolais na ndeko nanga, mpo so na deya contre ndeko nanga ya déjà faux. Tout le monde nayoka, ata biso mpe bamanda ndeko so Wenge, tosalaka mwa bord, mwa bord moko tosalaki mpe moniki te, tosala eloko terre à terre. Donc esprit eza na se de eloko na kosenga kosala album a po un non un. Bato babosana cope ya rumba awa na mboka eza mpasi. Awa bapromotaka rumba te, eya na chaîne moko te esala promotion ya rumba ya sika eza te. Oyo tomonaka hit parade ya rumba awa na Nairobi, bamouvement ebetaka eza te. Donc faut luka stratégie moko, komeka baafrobeat, bazouk. Soki epesi yo nzela, okomeka mpe barumba na yo mpe na ndenge ya promotion kaka etaka artiste. Mais rumba mimi a na Nairobi eza mwa mpasi. Donc baalbum ntango tokosala yango, eloko ya liboso na kopesa conseil ya bandeko na nga, spirito, esprit mpena faut ezala, et puis faut ezala na confidence, donc confiance ya makasi. Omona Nzambe atya liboko, po musique ekendaka na confiance na esprit et puis na chance. Okosala mpe danger, mais so chance mpe eza te, mobulu. Moto mpe avandi a na mboka oyo na baalbum wana, ndenge ebimaka, est ce que etekamaka mpenza baalbum wana? Bon, système ya koteka, baya baoteka awa, po bosi na nga mpe David Makala atekaka badisque, aza na maison de disque, atekaka baCD, baDVD ya bana. Etekamaka mpena mingi te na ndenge ya lokuta mabe te. Omonaka mwa bapire, quelque pire, baya mosusu babundana mwana place, babetaka bandule, bateka mo baCD, baDVD, mwa kwanga ekota ya nango bien. Mais nde promotion nango nde eza mwa difficile awa, po eza na chaîne moko te, mpe eza na structure moko eza mise au point te mpona kopromouvoir rumba ya bamouvement ebetaka awa. Po bango mona bakenya bakomi bamaître ya rumba, kosangana te. Kenya kobeta rumba loka congolais. Mais abeti non, par rapport à ndeni Kenya komobeta, bato tu bazalaka na nsima na bango bacongolais, ye aza ndenge kaka liboso oyimba, ateki. Mais eza na rumba mongo nayoka na ngai ya Kenya oyo mpena rumba pene ya makasi eza te. Babetala bango kaka, baomeka lokolo yaka olanda lokolo ti, mais bakolo lokolo baali bana mboka Congo. Biso kaka ndenge lelo nabaki na ebandeli, tosorganize, totia esprit, toyeba ndeni tokodusolela. Faut koluka clé. Omoni eza na baclé na banzela ya kodusolela eza, parce que faut tia esprit na se oyo banda kolandela étape par étape. Nga nasali nasi oyo nasalaki palaki tekila niveau na okende yango na otelema, nakangamaki, namoni na bord nanga eza bien, mais na okende yango wapi? Faut fanda, obule, osola sikoyo na bankale, oluka bakolo mboka oyo baza na makambo yango, oyeba po biso tozala mwa demi clé. En tout cas mobimba tomeki kosolola mwa ebele. Wash na bato baalanda biso, tosala bango plaisir ya bayoka mpena akapela mo boye ya Wash, po to continuer toujours émission na biso. Avant tochite, zongisa mpena na mémoire, po tomeki kosolola mpe mwa trop. Zongisa biso mpena na mwa seben mo boye ya show, po bayebi émission Africa Show, show na show nulle part ailleurs que sur le 3W Congo Promo TV 5 ya Mombasa, Raf Ngindu ya boye na basite na bango emonana nano te. Nous sommes les seuls na ba station mwa ebele ebele. Kala te bokosepela po tokendaki Dubai, bomonaki Dubai, c'est grâce à mon boss Raph Ngindu. Lelo lisusu tokokende. En tout cas tokomonana kaka lelo lisusu, ba programme ebele, ba programme eza ebele ebele oyo émission oyo Africa Show ekopesa bino. Merci vraiment na Afridiam, maison Afridiam ya le vieux Rami ya Misi na ba soutien na makambo tout. En tout cas vraiment merci na ba oyo tout bazali kobenga biso mpona koencourager biso. Merci na baconseil na bino, merci na baaide na bino. En tout cas vraiment merci. Mon invité atya mpena mwa show po tocontinue mpena émission. Bon, avant natia show, na olinga na remercier na kini wana nga bapire nga mpena neti ba Jibe Pongo Kafwa le maestro, nabosani te privé na ngai Fleury de Quintario, nakobosana te mama Biyomba Irène Mokabila na mosika. Donc bato tu balingaka Washington, naza na nga na Nairobi, nazobose. Donc eloko mona babeta mikolo oyo eza na kati ya intro mpona osala mpe générique moko boye, komona yango. Donc napesa mpe komona yango te, oya nabeta eloko boye: ndeko mobali, tika lolendo, sala nde bulo. Ndeko mobali, tika lolendo, ozalaka nde na temps na monde ya lelo ye na motoki na yo nde okozwa ye. Embrassons la courtoisie, débarrassez-vous la haine. Aïe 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 aïe, ah moninga maimi more nsango mikora nsao. Ndeko mobali, tika lolendo, sala nde bulo. Ndeko mobali, tika lolendo, ozalaka nde na temps na monde ya lelo ye na motoki na yo nde okozwa ye. Embrassons la courtoisie, débarrassez-vous la haine. Donc yango wana. En tout cas vraiment merci, merci vraiment na patience bopesa kaka na émission oyo, nulle part ailleurs que c'est le 3W Congo Promo TV 5 ya Mombasa, Raf Ngindu Umela, Liduso ya Munduki depuis Boston. Merci vraiment na encouragement, merci vraiment na coaching oyo ozali kocoacher bajoueur na yo. Par là je vois directement mon ami Alain Dele, le numéro 6 de la team. Nakobosana te Jres Malele, place oyali, bambote ebele. Nakobosana te Dada International, pourquoi pas à mon cordon Serge Mpiana, bambote ebele, Betima Sengu BM, toute la famille Congo Promo, bambote ebele place boali. Tocontinue toujours émission na biso avec mon invité. Sikoyo lelo mpo toshite émission na biso oyo, hein, par rapport ndenge sikoyo musique ya Congo, soit musique ozali kobetama awa na musique oyo obeta na Congo, okodifférence yango ndeni mpona koaider mpe bansa mosusu oyo bamoni ke awa ezwi te, baki na bango mpe obeta na Kini, to baoyo bamoni ke na Kini ezozwa te, baya mpe kobeta awa, okoexpliquer bango ndeni? Ezaka ndole, ezaka ndole. Omoni, ebomaka biso na vie. Toya ba mibali, mwa mibali, soki okoli na biso, otanga chiki, soki opesa chance ya kotanga chiki te, eloko ezalaka important na vie, elukaka nini? Mwa mobali ozwa boulot, okozwaka kwanga, olesa famille na yo. Famille no, c'est-à-dire papa, mama, mosusu mpo obota mwana mwasi banini. Ntango Nzambe apesi yo chance, ozwi mosala moko boye, zongo kaka sérieux mosala Kini wana. Mosusu tobalance bamouvement ebele bine Kini, nayebi te soleli koma échange na Kini ya kobetaka musique, mais transport ndenge oyelaki, ndenge ozongela, ocomprendre? Fin du mois etala okala misu boye, so obetaka mwa concert mo boye, ozwi mwa choke ya moke, ça dépend mpe na valeur baozwa na mouvement wana. Bon, oyo eza awa eza interprétation. Nalobela oyo eza awa eza interprétation. Soki obeti yango, osisi, bapesi yo mwa choke. So mpe bozelaka fin du mois, ozeli mpe fin du mois, ozwi mwa choke. So mpe eza fin du mois mosusu, bapesi ovide mpe ndule mwa transport. Donc tout eza kaka ndule, eza kaka, nakobenga yango eza kaka miziki. Kolobaka interprétation na ya Kini, mwa différence ezaka kena oyo interprétation obeta miziki, po miziki tobeta interprétation eza richesse. Po eloko nga nazwa diamant Congo, nazwi diamant Congo, nateki yango, nazwi elaka, nakosi na poche, oyo yango nde nayibi ube nasali eloko ya mabe te. Miziki tobeta ya miziki ya bapere na biso, tozodéfendre honneur kaka bapo pere baza te. Nga na obetela bango miziki po kene moso na besoin ayoka nzembo Lwambo, aza na besoin ayoka Madilo. Bo yo koko na ye oza wana, osani okopesa. Ozocontinue toujours koteka elongi ya Lwambo nteke yo no makili eza. Yango siko faut un plus, faut bakisa obeta yango mpe mpona honneur ya balwambo, mpo eza héritage ya biso. Yo moko mpe faut bunda nde biso tokomekameka bo mwa mani, otali mwa baview, omonike mwa ça va, mwa commission mwa nini. Donc faut mekameka mpe osala mpe biloko na yo moko. Siko neti lelo wash masolo ebele tosolola eza kaka par rapport ya bayaya, bajeune mpe kaka lokola biso oyo bazalaka awa, oyo bakolo baorchestre. Baorchestre na Nairobi ekomi mpe mwa trop, mais baza mpe na bacontrat te. Omona mosusu mpe baza mpe na contrat te, mais bana bato baza wana, nayebi te baliaka nde nini, bamela nde nini, pale bafutaka nde nini. Neti na ba genre wana, conseil ekozala nini na bato baoya na ba orchestre awa? Ba orchestre etondi ebele awa na Nairobi, mais ba contrat mpe eza mpenza te, mpo bango mo bakenye bas'accaparer na ba musique yango mpe kaka oyo bino bobetaka. Bon, omoni cope tout ezalaka mpe, omoni biso babela susu, omoni kaka na place na diamant eza surtout mbango tokomokimela diamant. Oka faut sala cope, faut boule mpe faut tala ba paramètre ti nakozwa mouvement, nakozwa baya na kini, nasala mouvement eza nango bien. Bon, mais est ce que nayebi ba paramètre nini faut nalandela? Omoni wana biso na orchestre oza mpe na ba instrument, mozoyeba cope ndenge eza te. Yoyabi eloko to esenga organisation. Donc eloko nakopesa baya conseil, n'est-ce pas bien? Ntango olingi obanda eloko, faut oyeba ba paramètre eloko osala. Et puis bato mpe baza na mouvement oyo ezobeta déjà awa, batya esprit ya bolingo na organisation. Bachef ya baorchestre batya bolingo na organisation. Nanimi te, baorchestre tout eza ya bato tu balelaka, eza bao baolela na bao baolela te. Ezaka kotya kaka bolingo et puis organisation, kotya mpena organisation. Et puis faut koluka banzela kaya teke bofandi kaka, bobetaka kaka lundi, mardi, mercredi, ofandeli yango kaka bongo te. Banzela mosusu eza. Donc faut kotya mpena yango na soki faut kotya esprit et puis koluka banzela. Banzela eza, banzela ekangami te, banzela eza ebele, bamadusu eza ebele ya kotya moto okoti. Mais soki ofandi kaka kili bakan, omonaka donc. En tout cas, vraiment, nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission. Pour clôturer cette émission, je remercie Benji Mungani, pourquoi pas Gesha Mungani, Winner Mungani, toute la famille Mungani depuis Thaïlande. Babi Thaïlande wana indimami. Thaïlande wana tokolakisa bino que cette émission a toujours l'objectif de vous informer po tokotambola ntina samai. C'est grâce à mon boss Raf Ngindu tokotambola. Appelez-nous si vous avez aimé cette émission ou soit partagez les liens de cette émission si vous avez aimé. Moi, c'est Junior Kankonde. Nakozalaka wana kaka mpona koprésenter bino kaka baémission boye ya boye na basite na bango ya laa te. Merci na bato oyo tu bazali kosoutenir biso. Na koclôturer te émission oyo sans que mon invité a clôturé na show na bamabanga na ye. Je remercie mon vieux Rami Amisi, pourquoi pas Apollin Wanga, nazobwaka baoyo tozalakazaka na bango. Nakobosana te mon vieux Gilles Nsana, Gilles Nsana place oye, nakobosana yango te, nakobosana te. Rei Karakara Nkubu, Lidia Ntobo, place boyali, napesi bino bambote ebele. Félicitations à merci en tout cas, vraiment merci. Félicitations na baoyo tu bazali kolanda émission oyo. Merci vraiment. Et mon invité, meka koclôturer bamabanga na yo na bashow na yo mpo toclôturer émission na biso. Bon, nga mpena eloko na koloba ya suka, en tout cas merci na yo roi, merci na grand pote Raf Ngindu direct bakotiri na baamerica USA. Donc eloko na kosengaka na bandeko na biso bacongolais oyo baza partout dans le monde, bayebaki artiste na bango Washington, ex animateur ya Wenge Muzika, akoma basé na Nairobi. Nakoma kosala boulot nanga awa, naza basé na Nairobi, naza en plein studio, na préparé babiloko na ngai, mwa quelques baplan ese ebimi déjà. Baza na matoi, bakota na bayoutube, bakoyokayoka yango. Oyo mpe baza besoin bacontacte nga, contact na ngai eza nango mpena grave te. Soki okoti kaka na Facebook, omoni kaka Washington Libango, wana eza Facebook na nga privé. Et puis eza na page officielle na nga, Washington Wanzambi, naza wana. Donc na remercie kaka bato tout balingaka la bonne musique ya Congo partout dans le monde, bacontinue kosoutenir biso. Nga mpe na profite de l'occasion, napesa bave na nga mbote neti Rami Amisi wana mpe na grand prêtre, le docteur des ignorants Eric Mandala, Papi Flick, yo oyebi kote kuna kotie toujours masolo. Ve na nga Jibe Mpongo Kafa le maestro awa na Nairobi, PDG Cloud Achango Mochocho wana. Bato mosusu donc boyokaka kaka na nsango, mais baza baforce ya nyama. PDG Cloud Achango Mochocho, nabeteli rumba moko boye. Donc ingénieur kutu azotindela nga mixage ya nzembo déjà vide. Donc tokobeta clip nango mosusu, baplace moko boye, bakote na yebi si wana ekobetama, bakote wana osala mpe bagénérique. Bamasa na ngai ya mabele, mbala masina kiribanga moyo, pasta Kinwani, kadre baya ya tuve na ngai api nzau Feli Gola. Donc batutu, donc bamasa baza ebele. Soki natanga bakombo, donc esimba te. Donc bamasa to bayebi nga, baza partout dans le monde. Donc oyebi ke Washington ndeko na bino, masa na bino, petit na bino. Donc toza ensemble, bolandela masolo na ngai. Napesi contact na ngai: Washington Libango Facebook, Washington Wanzambe page officielle. Donc yango wana. Moi chaud po toclôture émission. Biloko ya suka, nabeta biloko ya kala mpo biloko ya sika. Ebeta mpena biloko ya kala po. Babiloko ya kala, donc faut bayoka ba watwa be watwa twa mona mokodi, watwa be watwa wa watwa be watwa watwa mona mokodi twa mona mokodi, bazwa ye na koganga na konzemba lokoleli sabatani mokolo lomingo na kokende eglize na kolela trinita bouge. Guitare ebetani, mbonde ekobetama kino pararara. Babiloko eza ebele, bakozwa mpe neti biloko na babeta mikolo oyo. Eluvunu na bawe, nalobaki bamekaka te na Nzambe, bakozwa tofinga te, totonga ezalaka nini papa likambo na gitare ale gitare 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 ale bobekelula antobina bina gitare udile mansala Didier Dikando, oh non, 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 non. En tout cas, vraiment, c'est les choses qui se passent ici et nulle part ailleurs que sur votre émission Africa Show. C'est le 3W Congo Promo TV 5 à mon boss Raph Ngindu. Je prends congé de vous. Partagez les liens de cette émission si vous avez aimé. Et contactez-nous si vous avez aimé. En tout cas, restons toujours en contact. Et puis, restons toujours branchés sur le 3W Congo Promo TV 5 à mon boss Raph Ngindu. Merci, bye, à la prochaine. 001 quoi, nyonso ebanda awa, internet awa, Facebook awa, Google awa. Donc Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire. Congo Promo, Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo, bongo nga nde loba ewata. Donc mais mpona sikoyo basisi tout bangindu. Faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Congo Promo. En tout cas, biso soki Nzambe te, mobulu. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Nous bénissons Congo Promo. Misela soki ezaka Raf Ngindu, Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana Raf. Congo Promo. Monde entier international. So Congo Promo numéro 1 ya ba site tout. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Eh, Inosbi le jeune leader de la ngai. Artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Kitoko. Vraiment on va s'amuser elengi ya mbongo. Yawa omeni elengi ya mbongo. Congo Promo, c'est vous qui payez l'addition elengi ya mbongo. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo donc eh, si tu ekangi ba site tout, tu ekangi ba site tout Congo Promo donc fin batika yo vivre. Tara Congo Promo, tokota partout. Partout partout. Bango ba limiter biso lokota partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 ya ba site tout. Congo Promo. Ouais. Po Congo Promo abi Congo Promo nde o site na ndenge mabe te mpenza po kosala site na ba niveau ya ba États-Unis ya deux fois te. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1. Babi 001. Talaka state. Niveau matoso, ozalaka na États-Unis. Niveau ya baboye, faut pas bazala na États-Unis. Tobola biso te, oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso.